Merci mingi Mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Kaka ndenge nazali koyebisa bino bandeko babolingo boyeba yango ete ndenge ngbanda azali wana ba peuple congolais kuna na Congo tozali koyebisa bino ngbanda akoma ko vivre na kati na ba problème. Ngbanda akoma na kati na mikakatano na poto azali lisusu na eloko ya malonga te. Yango na komi ko yiba nde ba diaspora congolaise bambongo na kopesa ka ba information ya lokuta po ete bato na ye bana na ye basala ka ba cotisation ba information ya lokuta bazali kopesa bino akomi même ko utiliser ba chaîne mosusu ya ba congolais oyo ezali na poto pona kopesa ba information ya lokuta yango balobaka ete yo moto yibi mbongo ya moyibi okofuta yango pekaka na ndenge ya moyibi lifuti ya moyibi ezalaka kaka makambo ya pasi na pasi yango na nde bozali komona bambongo oyo bangbanda bayibaki makambo oyo basalaki ba peuple congolais yango nde lelo ekomi kozongela bango mikakatano bakonzi nyonso tu oyo boyebi ete babimaka na bambongo ya mobutu boyebi ke bazalaka na bambongo bazali kosouffrir na poto tozali koyebisa bino baverité ezala babaramoto nyonso to boyebaki ezala bakonzi nyonso bazali kosouffrir awa po ete mbongo oyo bazwaki na ndenge ya mabe ondire ntango mobutu akufi afuli yango mupepe atie yango mfula pe mbongo nyonso tu eza lisusu te bakomi kotelengana awa na bapoto yango ete basalisali bagroupe mpona koloba ete bango nde bakombata bazali kobunda mpona mboka ezali nde crise ebeti bango yango tozali koyebisa bino bapeuple congolais bino bato bozali na Congo boyeba yango ete moto alingi mboka na bino ezali kaka Joseph Kabila Kabange ete tozali komona makambo ezali kosalama na Congo biso kutu tozali à 8000 km mais bino bato bozali sur place kuna na Congo bozali komona réalité tala ndenge ba makambo bazali kosala ndenge bakonzi bazali kosala bino bosi bomona na tango ya ex Zaire eke érosion moko esalami bandako ekei pe bakonzi batindi bato basala makasi po ete bastoppe érosion wana botikalaka komona yango baérosion moni bato ya deuxième république batikatika na mboka bandeko bosepozaka bakestion avant ya kolanda babilobela oyo bato bazali koloba bandeko babolingo tozali koyebisa bino ya solo bobanga eloko moko te radio Zoomel 1000 ezali wana pona bino ba vérité nyonso to bato babombelaka bino ezali awa na poto oyo ba opposant congolais bazali kolinga kokosa bato tokobanda kolobela ya bino yango live bokobanda kozwa yango bokobanda komona bamakambo tokobanda koyebisa bino po ete lokuta esi eleki trop c'est trop bato bazali kokosa kaka bato bakolamuka bakolala bakolamuka susi na bango ezali kaka po bayeba kosa ba peuple congolais mais Joseph Kabila jamais mokolo moko totikali komona ete asali discours po akosa peuple Joseph Kabila tango nyonso azali kofungola monoko po aloba bozali komona kaka soki alobi likambo seke réalisation ya likambo wana ezali mais ezali te ndenge tozali komona na baopposant congolais oyo bazali ya libanda ya mboka bainformation kaka ya lokuta bakoma kaka bato bakoma koloba makambo ya bibembe ondire bato basalaka na basale de morgue kuna babomaki autant de mort mutu boye akufaki basalaki boye babomaki mutu boye kaka wana nde batikali nango plan oyo ya malamu bakoki kolakisa na peuple soki lelo bazwi mboka eloko nini bakosala bazalaka na yango te bakoma kaka koyela bato bamontant moko imaginaire 6 millions de morts lobi okoyoka 8 millions de morts lobi kuna okoyoka 10 millions de morts lobi kuna 12 millions baza koloba ngo kaka sans même bazala na bainformation moko juste alors bapeuple congolais yango tozali kosenga na bino oyo ezali temps moto nyonso tu azwa responsabilité na ye moko ekomi soki olobi ete nakomi combattant bakomi kosurveille vie na yo de près kobouge te koningana te bango moko bakomi kolandela yo mokolo koloba ete nalingi kozala su combattant te ale baleki liboso ya radio mpona koloba mabe na yo nyonso tu bomoto na yo kofinga yo meme wana démocratie nini yo balingi kolakisa bato nde bato ya boye lobi bozali koloba eke bapesa bango Congo po ete lobi batambela biso Congo me kozala somo yango na tozali koyebisa bino bapeuple congolais il faut tozala mayele
bozoba esi eleki ya to nde tozali koyebisa na bino ba peuple banto oyo mibale ilopoka na libita bambongo ya bakongole bazali koloba ete il faut baloba nzela nini elekaki na mokonzi na bango ngwanda oyo bozali kobenga ngwanda mais azali koorganize escroquerie moko indirect ya bombani mais azali kotinda bato bomoni mpona kolakisa bino ete bato nyonso tu bazali na baproblème bato nyonso bakomi na baproblème awa na poto ngwanda azali kokache face na ye azali kotinda ilopoka na libita mpona koposaka bato koloba makambo ya lokuta bacotisation bambongo wana ngwanda azali koampoche yango vraiment bapeuple congolais na bandi ete oyo tosili koloba tozali quand même bato ya maboma te mpo ntango biso tolobaka makambo oyo ezali juste nde toyebisi na bapeuple congolais oyo kuna na Kinshasa bozala na influence moko te bainformation nyonso ngwanda azali kopesa ezali bamakambo ya lokuta ezali kaka babiloko oyo moko azali komonte bainformation ya lokuta na lokuta ayebi rien bandeko ayebi rien parce que bakangi meme moto moko ya pareko awa na kombo ya moto babengaka soki noko soki nani wana noko ngele depuis bakanga moto wana meme ngwanda ayebi ete prison nini esika batia ye mokolo moko te tomoni ngwanda azali kosala démarche mpo ete balibere noko ngele wana mpona koyebisa bino ete ndeko ozali koganga kaka pamba mpo ete mokolo bakofieta yo okomona ngwanda te ngwanda c'est un escroc un criminel un vampire oyo abomi mboka na biso oyo anyokoli bapeuple nzambe azali kofuta ye bokomona ndenge ngwanda ya kotambola na poto awa mataba bokomona ndenge ngwanda ya kotelengana ndenge balobaka kaka ke azali kofuta salaire ya masumu na ye awa na poto mama Rosalie nazongiseli yo maloba. En tout cas, papa Roger ngai na sepeli mingi po ete ndenge bapeuple congolais babandi kotelema bazali kosenga compte rendu epai ya ilopoka na libita bato oyo bazalanga soki bapêcheur na côté équateur soki bazalanga kosala nini kala na Congo bambongo ya bato bayibi bakongolais balobi ete bambongo na bango il faut ezonga po ete balobi ete moyimbi yango ezali malamu te ilopoka na libita bazali koloba ete bambongo ya bato il faut bozongisa vraiment ezali pasi pe mawa yango na tozali koloba na bino bandeko boyeba yango ete lelo oyo bato bazali kokanisa ete tokokosa kaka bapeuple congolais ndenge tomesana kaka kokosa bango na ntango ya ex Zaire mais boyebaka ete ntango bino bokokosa bolingi kokosa radio Zumel mile ekotombola mongongo mpo ete tobimisa bino polele bakomi kopesa bainformation ya lokuta oyo ezali kolinga ete mpona bamobilize peuple balingi nde badestabilize baélection ya 2011 me bakokoka te bakomi meme kopesa bainformation ndenge ezali wana Denis Sassou Nguesso azali na danger mpo ete président Kagame na Joseph Kabila bazali kosala litopa mpo ete basala ye coup d'état n'importe quoi miyibi wana nyonso tu lokola président Denis Sassou Nguesso sécurité na ye ekangi général Monene basalaki banégociation mpo ete balibere général Monene bamoni ete Denis Sassou Nguesso azali ferme yango ete bakei sikoyo kobota histoire wana mpo nini mpo ete bayebisa Denis Sassou Nguesso tala ete bato oyo ozali kotiela motema patala bango nde balingi basala yo coup d'état bakanisi ete soki Denis Sassou Nguesso ayoki bongo nde akolibere général Monene oyo bazali koyeba te ke Denis Sassou Nguesso président Denis Sassou Nguesso azali président oyo asala politique kala bino bokanisi ete président Denis Sassou Nguesso akoya kolenga na politique ngwanda na ba atalaku chakudia bazali kosala ana poto mais bozali komikosa kasi monganga git général Monene aza na liberté azali na esika ya sécurité tango bapeuple batomboli mongongo balobi ete bon bosalela biso ye interview depuis bapeuple congolais basenga interview na ye
oyo bakoki koyebisa na peuple congolais po ete baye komona ete bakwese bango contre mire ya makwanza moyen basala eza te bapeuple basengi bino interview na ye en direct totala soki nani oyo akokende kokɔta na prison ya Congo Brazzaville asala général monene interview omoni lokuta eleka te toyebisaki bino lokuta soki eleki bakobanda kofieta bino oyo azali koya na bapolitike ya koloba ete akala te tokozomboka toza koyoka kaka bino ndenge boza koganga akala te bokala te toza kotala bino kala te yango boye toyebisaka bino ete 9 coin ya République démocratique du Congo ezali na sécurité bablende yango ebongo tokotala yo esika ya koya kokota bato misusu bamikomisi bazwi batitre na bango ya bagénéraux oyo ntango bazalaki na Congo ngai général boye ya tufi général ntango tolukaki bino kuna na Congo po ete boya kodefendre mboka ntango bakadongo baza koya bopakati bokimi lelo mpe boza koya koloba ete ngai nazalaki général ngai nazalaki colonel boyokaka te mpe ya mwa ata soni yango na félicitaka papa Motamba mpe na félicitaka papa Roger quand même bango ata lelo soki balobi ete bazwa lelo babanda kotanga mpe bagrade na bango oyo bazalaki na yango na ntango ya armée ya ex-Zaïre nakoloba ete soki basali yango c'est avec des raisons po ete bango bakendaka quand même na front na côté ya Kenge bakoma quand même kuna malgré bayaki kozwa mot d'ordre ya général Maele ete baresiste te mais soki mot d'ordre ezalaki ete résistance ezala bango nde balingaki babunda ntango mosusu mpe balingaki baperdre vie na bango yango ete bango bazali bato bazali koraisonner mais babomba quand même bagrade na bango balingaka koloba mpe teke anga nazalaki soldat nazalaki grade boye babomba yango mpo ete balobaka ete ezali soni mais oyo bazali koya koloba yango lelo ezali mawa mpe pasi tosengi na mesie ilopoka na libita bozongisa bambongo ya bakongolais oyo boeskrokaki miyibi bozongisa bakongolais bazali kozwa mbongo ya pasi yango bapeuple congolais na bandi ete message oyo bopesaki biso mpo ete tolekisa mpo na baescro oyo ngwanda azali kocreye awa na poto mpona kolia bapeuple congolais mbongo tolekisi yango na bandi ete bino moko mpe bokolanda yango mpe bokoyoka mpe na ntango oyo tosengi na bapeuple congolais nyonso tobozala éveillé mbongo ya poto ezali mbongo ya pasi mbongo tozali kozwa na mikakatano mbongo oyo ya liseki te ndeko awa mbula ebeta neige ekweya eskize ezalaka te oh non nakoya te po ete neige ekweyaki mosala eza mosala alors boyebaka ete mbongo ya poto ezali mbongo ya pasi bokeba na kopesaka bato oyo mpona kokosa bino tokei kobunda mpona Congo tokei ndeko ekomi kaka ete po ete bakende kobunda mpona Congo il faut congolais nyonso kotisa mbongo na libenga po ete apesa bango mbongo bozala mayele bofungwama po ete tozali quand même na bapays développé totika nde kokosama oyo tozalaki na yango na bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino bainformation oyo tobombeli bino na oyo etali biso badiaspora congolaise mpe oyo etali mboka na biso la République démocratique du Congo. Merci. bandeko babolingo na bandi duti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino bobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bofami na bandi ete mbala ya nsima biso boto azumel bino tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumelmin.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.